Mbote na bino bandeko, ezanga mama Henriette Kilumbu Shembo na temiso. Napesa bino mbote, balandi Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko, masolo eza wa boyebi ke biso tokotaka na biso, tosangisaka sangisaka kote nyonso. Masolo ekobetama, tobeti. Me masolo tobanda liboso na kati ya baYouTube eza masolo ya kolamba. Neti lelo eza neti bonane, lelo le 31 mpe kozala bonane. Donc tozoprépare mwa eloko moko tokolia mpe na bato na baninga. Tofandi, toningisi mwa monoko. Namoni na bandi, bomoni mbisi oyo eza na kati kuna, mbisi moko babengi awa barramundi. Nayebi te soki eza na monoko nini, soki na monoko ya Kichinois, mpo Bachinois nde bayelaka biso, bandeko. So mpe ezotoka kuna. Mbisi wana si nasokolaki yango kitoko. Boyebi ke mbisi ezalaka na zei. Nasokolaki yango kitoko kitoko makasi. Nasi najokisaki jokisa yango, etikaka natia baspice na ngai. Mbisi na ngai yango wana, bandeko. Tosalelaka na ciseau. Wapi scissors mpona kokata banini oyo? Ciseau na ngai ekatelelaki ngai. Natie scissors yango wapi? Ezala nalakisa bino baya mwasi. Mbisi mingi bakata yango na ciseau, mpo mbisi ya minene boye ezalaka makasi mingi ata kosala na mbeli. Ciseau na ngai ekatanaki, baya mwasi. Oyo nasalelaka mbisi mpo nakata banini oyo, banini oyo, banini oyo, banini nakata, nakokaki lisu te. Ciseau na ngai ekatani, problème eza te. Bato mosusu mpe balambolaka mikuwa wana mpe kelaka sonoke. Ciseau mpe ya kokata mbisi ezalaka ciseau na ngai yango. Ntango nazalaki kosala mosusu boye mpo nasala makayabu, nasalake nalongola yango, ekatanaki mpenza, moye nasala eza te. Baya mwasi, nasi nasalaki déjà oyo esengeli kosala na kati ya mbisi na biso. Ngai nazalaka mingi bio, natiaka na ngai maquillage mingi te. Nakotia, nakosangisa yango na garlic oyo babengi ginger, nani ai na tangausi moke oyo basi basala, eza déjà kotuta na kati ya molangi. Nakotia mwa paprika oyo ezali poivron rouge, basala yango déjà na powder, na poudre nde nakotia mpo epesa mwa couleur. Olitika na pembe boye esalaka bien te. Mpe nakosangisa na mwa chili oyo babengi pilipili, pilipili yango ya poudre, mpo mwa mbisi ebongaka mwa moke na nde mwa pina moke ebeta. Nsima nakosala mpe nakotia mpe citron na ngai mpo elongola zei. Mbisi ezalaka toujours na zei. Nakotia citron na ngai. Ok, naleki nalakisa bino ndenge nakosangisa biloko na ngai mpo tia na mbisi na ngai, ndenge nazotia baspice na ngai, nakolakisa bino. Ok, tole. Ok, bandeko na biso, tozaka na saison ya toza na problème ya mbisi awa. Sikoyo nazosala, nalingi nasangisa biloko na ngai nyonso na nzungu oyo mpo te nayeba kotia bagoût na mbisi na ngai. Natika yango 30 minutes o une heure du temps avant yanga kotumba yango. Awa eza citron, mai ya citron nde nazozwa nanu yango. Bozomona nazofina mai ya citron, nazofina mai ya citron na ngai. Nakolakisa bino nakosala mélange ya biloko na ngai. Ok, awa nazwi pilipili na ngai ya powder oyo nabaki, mpo mbisi ebongaka mwa pilipili moke na nde ekota. Awa nakozwa mwa pilipili na ngai, mpo bato mosusu baliaka pipi te. Natianka mpona elongola zei, mpe ntango mosusu pilipili mpe elongwaka zei. Baya mwasi, bozela nga moke, nazwa mpe nakosala mpe nakosala yango na huile d'olive na ngai. Awa sikoyo nakotia paprika oyo te nabengaki oyo poivron ya rouge, basala yango ya powder, basala yango na poudre. Nakotia mpo nasala mélange na ngai, mpo mbisi ebongi te ezala pembe, ebongi ezwa mwa kala, ezwa mwa couleur, baya mwasi. Après wanga nakotia mingi te. Nga natiaka maquillage mingi te, pardon, baya mwasi. Yo soki otiaka bapoireau, bacéleri wana, yo ngai na goût ya mbisi eyoka, mpo mbisi na osala eza mbisi moko kitoko. Awa nakotia sikoyo ginger na ngai na garlic babengi matungulu na tangausi, mpo te na mélange wana, natia na biloko na ngai. Awa nazozwa, omoni, lutu moko. Nalingi ezala mingi bio, eleka te, maquillage mingi te. Nabanzi ekoki. Ok, baya mwasi na ngai, awa sikoyo nazosala mélange. Nakozwa mpe mafuta na ngai, l'huile d'olive, nakotia na kati ya baspice oyo na bagoût oyo. L'huile d'olive, il faut kosalelaka mingi l'huile d'olive na biloko ya mike mike. L'huile d'olive ezalaka cher mingi, nayebi ke awa ezalaka cher mingi. Okokalinga yango basoso ebele ebele de ya feti. Awa sikoyo nazomélange bagoût na ngai. Etikali nini? Nalingi mpe na mungwa mbala moko, natia mbala moko. Nazwa mungwa na ngai, natiaka yango na kopo ya jimbo oyo, eh? Jimbo esi esila na yango. Oyo eza mungwa nde natia mungwa mpo ekɔta na mbisi na ngai, eleka te. Bayama so mikolo bato bebe bakoma obanga maladi. Nazwi sikoyo, nazomélange awa sikoyo, nazomélange bagoût na ngai. Mpo te natya na mbisi na ngai, nakotya yango na frigo 30 minutes. Après nakotumba. Ntango nasusa kotumba, baya mwasi, nakopresente bino mpo eloko nyonso yango oyo nasangisi yango mbala moko. Ngai nakisanga baseleri te, nalingi maquillage mingi te, pardon, nafina su mwa citron. Nalingi nanga maquillage mingi te, maquillage mingi ebebisa mwa te. Mwana mwasi soki apakoli maquillage mingi, basili koto banini koto, akomaka lokola nyau, eyindaka mabe. Ma pardon, nape na biloko ya kolelinga maquillage mingi te. Soki otie mpe maquillage mingi, ebebisaka biloko ya kolia, baya mwasi. Ok, toleka sikoyo. Nalingi otia bagoût oyo na mbisi na ngai. Nakolakisa bino ndenge nazotia yango. Nsima nakolakisa bino ndenge natia yango, nakotisa yango na frigo 30 minutes, nde nakoka kotumba yango, mpo mbisi epesa chilengi, epesa kitoko. Na basi boyoki nga biloko na bandaki nango. Ok, baya mwasi, bambisi na ngai wana yango nauti kotia yango bagoût. Nalakisaki bino esika nabalolaki bagoût na ngai. Bagoût na ngai, natie biloko mingi te, natie maquillage mingi te, natie pilipili ya powder, natie paprika, natie oyo njinja babengi tangawusi na ail na citron, mpe nafinelaki yango na kati na mafuta ya l'huile d'olive. L'huile d'olive yango wana. Yango wana natie goût na ngai, nakotia yango na frigo 30 minutes ata une heure du temps, mpo ekota goût kitoko. Nasangisaki na mungwa, mais mungwa nakobakisa mosusu likolo, nabakisa esumu likolo mpo te nakoka kobalola yango. Nakobakisa mosusu likolo, nabalola yango mpo ekota mungwa kitoko. Biso mpenza ekozala elengi ya mwasi. Faut koliaka mingi mbisi, totika mpe banyama. Nyama eza maladi mingi. Nazolinga kobalola mbisi oyo neti natie mungwa kote mosusu wana. Nasopeli, natiaki déjà mungwa, mais nasopeli kaka mungwa likolo mpo ekota bien. Biso eza minene awa mpe kote oyo mpe nazosopela yango mpe mwa mungwa likolo kaka, mpo bamungwa na ya moko moko esaka chilenge na monoko. Ekoki biko bato bebe bazolia mungwa te. Biloko na biso yango wana, nakokanga yango na plastique, natia yango na frigo, ezwa goût, ezwa goût o. Ebongo toya kotumba yango. Ntango nakotumba, nakolakisa bino ndenge ebimi. Mbisi na biso yango wana. Na bino bandeko, awa toye na kote ya mbisi na biso, baya mwasi. Mbisi na biso, bomonaki ndenge nasalaki, nalobaki nakoya kotumba yango na makala. Yango déjà eza na kati, bozomona ndenge milingi ezobima. Ntango ekobela, nakoya kolakisa bino ndenge mbisi na biso etumbami, ndenge nakoplace yango na plateau. Awa tozali na eloko oyo bana Australie bokomona, tosomaka yango na Bunnings. Oyebi, soki olingi otumba nyama, mbisi, bakomi awa "smoking wood chips". Elakisi ke eza eloko ya milinga. Eloko oyo, soki otie makala, opelisi makala ya moto mpo otumba eloko, ozwi biloko oyo, otia yango na mai, banzete na yango, yango oyo ozwi, otia yango na mai, kotia yango akokauka te. Ntango otia yango na mai, okozwa sikoyo banzete wana, osopeli yango na makala, osopeli yango na makala. Ntango ozosopa yango na makala, ntango mbisi eza kobela, ezopesa mbisi solo ya fumée kitoko. Nde yango wana nakolakisa bino carton yango oyo balingaka kolakisa te. Yango wana otia yango na makala, banzete wana, nsima obwakeli yango na makala, otumbi nyama, ekoma solo lokola nyama zamba, lokola mbisi ya zamba. Ok, na kati nakolakisa bino ntango ekobela. Ok. Mbote, mbote bandeko batali, bandeko. Nalakisaki bino liboso, nazongi so mpo nalakisa bino mpona likambo na mbisi. Nalakisa bino mbisi ndenge natiaki baspice, nasukolaki yango kitoko na bagoût natiaki. Oyo alandaki ngai na ebandeli ayebi bagoût nini natiaki: matungulu, ail, mwa nani, citron, poudre ya paprika, oyo ya nini, oyo ya nini, oyo ya poivron rouge oyo basalela poudre. Yango wana mbisi na biso eza natiki yango na moto ya moke, ekotaka mopepe mpo ekóma malili te. Nasilisi mbisi na ngai, yango wana. Kozelake na présente yango na sani, natia mwa matungulu moke, mwa citron, susu mwa esthétique. Ta eza te parce que je sors, nalakisi bino kaka ndenge ezobela na makala. Yango wana, yango wana. Malgré nalakisa bino yango bien, bayo bakote sainte, mwa neti mwa noir wana eza nde bagoût wana totiaki ya rouge wana. Eza na problème te, eza te kozika. Bye.